crois avant-hier. Abandi koconseille ngai. J'espère maman naza na Suisse. Ah. Ouais. Ye pa otangi kombo te. Babakuki ebele balinga batanga bakombo na bango. Akozala na Suisse, aza na Suisse. Babakuki balinga matanga. Aoyeba ntina aloba boye ayebi. Akose. Ça, c'est un mot que la terre. Donc, tanga tosoli pendant 50 minutes. Oula. Asola nanga, tosola, akose nanga, tosololi tellement ebele. Epuis na napesi ye mpe ndenge nga mpe na makambo nayebisi ye mpe ndenge makambo esende ebandaki debi nango na ndenge ekoma boye, asenga mwana na nga aza yo okose reproche na eloko. Donc nde mpe na naose reproche na eloko moto oyo te, simeyo mo ovandi boye, Saint Esprit mo eyela oyo te, moi nde mo makambo olobaki wana ngai, Saint Esprit na oyebisa yo osalaki mabe te. Papa, Bible eza Simeyo azosanga te ba miniature, surtout pa mamo international. Eh, mamo Na international. ngai naotika ye te. Otosala live kala kala. Totolanda nango. Otosala live. Ah. Donc, c'est ça. Mais, te nga sikoyo eloko naosepela babakuku ezali te, namoni bango babato ya losambo mpe na kosenga bango bakuku so nasali émission, na kosenga bango baprier mpe mingi mpona ngai, baprier mingi mpona ngai, parce que sagesse eza Nzambe moto apesa yango, comprendre? So tosengi yango te. Yaya, Eza merci. mabe. Totondi déjà. Eza mabe. Fo kosenga sagesse, toyebisa Nzambe. Tala bato nyonso, même na la mama Mabidi, la fille de ouf, nani asangisi banduku? Nayebi biso oyo dio mabe, nayebi biso. Te, mais La chèvre de Timba Injuzi. Ah, ali poison. Ouais, déjà donc. Fleury Poisson. Ah, Fleury Poisson. Fleury Poisson. Donc Fleury Poisson. Toujours, toujours à votre service. Toujours service poisson, Fleury Poisson. Toujours à votre service. Balika obimela nga damas nga moko yazolia te, komi calcul. Balika tieli nga biloko te, tokomi bibangabanga, tolia moko moko to, mais tellement nzongo eza nango na mesa, tia loboko. Omoni jour wana nalamba ya matembe, olena dekare. Yale ya dekare. Balena dekare nga mpe. Fufula kitoko nabetama te. Tala, tokenda dekare o fufu ezalaki, tozali na buni, totika, mais matembele ezomema biso mpena te, eloko eza tomelela na supu. Tanga sikoyo bangadi akoladi batepele eza esila yeba yeba ezaki makambo eza prêt, ezalaki so na de boulot akakami te, ye aza concentré na baémission, nga nayebi déjà kuna esilaki mpe eloko ekita. Yo torataki. Obeta suka na bati. Mama nabeta mama na matembe na semo ya pembe. Non, c'est la famille. Masola. Voilà, putain, liboko ya kwaka, kwaka, kwaka. Tokoluka parti yango. Toluka parti yango, eh? Eric wana succès. Saisi surtout ya objet tel, ya objet tel, yo ye kaka olakisi nga mokanda convocation, nazwi te. Pouf, mama, olakisi nga papier moko, je sais pas source, et puis identité eza na kati ya papier ya ngai te, mais il faut nakende. So na résister, ekomi tombola mwana mai mbatekatani. Ekosila. Non. Ministre ya justice. Biloko wana, en tout cas na mboka na biso, il faut toeffacer yango, faut tolonga. Et puis Ministre ya justice. Et puis, et c'est quoi eloko olobi eza très important, mani. Ça veut dire quoi? Soki okangisi moto, impact nango, et après c'est quoi? Bakangisi yo, et après résultat c'était quoi? C'est ça. C'était quoi résultat? Est ce que sili matière? Ça veut dire que Matière ezaka ebele. Ezaka bainterdire yo kotanga kombo te. Bon, bointerdire ngai. Salo makambo na yo. Sikoyo Mais bainterdit yo, bainterdit biso te. Ngai eloko ekomi na mokili, ekomi koempêcher bato baloba vérité. Ntongo oloba vérité, babiso tais-toi. Ntongo oyebi ke moto nde ayibaki, moto bobeta ye te, babiso tais-toi. Okocomprendre likambo bokanisa mabe oyo bokanisela yango te, tais-toi. Donc biso tutu, on doit se taire C'est ça. devant vérité. Non, Nzambe azoloba, même si douleur yango ekomi nini, abi juste pour persévérer jusqu'à la fin. To persévérer. Donc soki oza juste, persévérer, persévérer jusqu'à la fin, demeurer juste, reste juste. Même si monde ezo imposer biso mabe, mais eza kaka te que faut to se soumettre na mabe. Non. Ah oui. Ozomona? Nga nakumisa ye Nzambe fort hein, mania. Nga namoni ndeko na nga parce que lelo na se na moi oyo ba trafic d'influence ekomi ebele. Nga mpe nde ozoyoka boye. Eric bazoluka ye. Nga kaka donc moto avulu bati. Baoluka makasi Eric. Botomboli kaka Makambo yo bozwi otambola bobwa. ndenge nini? Te nga na kotambola naza congolais. Simeon bakangaki kaka kota ndako na ye sikoyo yo ozolongwa mosika kuna oyaka tia. Nga nazotambola naza congolais. Natambolaka boye mpo naza na problème ya moto te. Te nalimwaka te. Alimwa kwa ngai. Nga nalimwa. Te nga natambolaka na nga normal. Bamona mpe moto akovo ye wana mpe azalaka remarquable. Nga mpe nalimwa. Eh nga nalimwa fort. Omoni oza Quand la conscience est tranquille, ozala na kobanga te. Bato baluka bakangisa biso bato to na conscience tranquille, c'est que conscience na bango nde eza déranger. Baluka ba se repentir na conscience na bango. Donc ozo Eric obwaki na boloko, tant que vérité ezo frapper yo, olala pongi ya bien te. Même soki place otie nga na prison na olala pongi en paix. Mais même soki yo moto olala na mbeto ya luxe oyoka split, mais olala bien te po conscience ezo déranger yo. Ozo comprendre? C'est ça le problème. Baluka na bango ngai te parce que nde na boye conscience na ngai reproche nga na eloko. Soki nga conscience e reproche nga na eloko, oya kosenga pardon. Nga naza nga jaka bato te, nasengaka pardon te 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 te. Po Nzambe atiela biso eloko moko c'est le pardon. Voilà. Ami le pardon c'est une puissance qui libère. Amen. Donc ngai nasengaka na nga pardon. Po chaque jour batieli biso vie ya sanctification pe ya repentance. Chaque jour. Ça veut dire chaque jour nde nalamuki boye fo nasengaka Nzambe pardon. Po naza mosumuki. Soki yo osengaka pardon te, c'est que yo oza parfait. Oza, oza parfait, oza parfaite. Non. Faut toyeba kosenganaka pardon. Bolimbisi eza eloko moko esalaka bien. Hein? Très important na vie, même na ba relation amoureuse, même na famille, même na ki camarade boye. Pardon eza important, kolongola pardon te. Moto mosusu bakangisa ye mpe ayibi mpena ya solo, mais ayebi kaka kosenga mokolo eloko ezalaki ye. Na biso bato toyebi verite, na biso bato tokompletaki. Senga pardon oyosaka likambo oyo Simeon alobaki no avant. Oboyaki yango oyosango soki otango ekomi tard. Omoni ke na yo na Simeon donc Simeon nde faka biso. Na efficacité pardon pe elembi. C'est ça ekomi kaka biso biso. Te yo na ye nalobaki boye nalobi boye na Congo lisiba epa ndeko na nga oyo bato babi na obeta korde nalobi boye moto akobatela ezalaki ye na biso bato toyebi verite na biso bato to completaki totongaki moto akobatela eza ye okoprendre nga lobaki ntango simeon aleki na tv alobi malika leka osenga pardon so oleki te na omema audio nga malika oza pire nga kipire nga na yo toyebi ke tosola mpe makambo moko boye contre bato deja ezali mwa interpellation na obenga malika show malika noki simeon aleki osenga pardon problème eza nini Soki Malika ofungwama na nga liki tala na sola pe na sima yo ba video pe na tonga yo ba oh Malika olie eloko oyo esambwisa biso elia biso reputation sala na eloko mwa mbala na se nayebi te soko comprendre oyebi ya bato bainasila basala basala motema buta no video Donc Eric faut azala kaka mpo na motu mais ba Eric mpe balongo ebele nayoki mpe fani bitodi mpe kuna réaction ezala su oyebi yango te nani likambo nene boye eza nayoka na partout bato nde bakomisa bato bato ya moto likambo nene boye likambo somo boye falo bitoto alongwe te falo bitoto akolongwa te te nayoki ka babi pare nayoki kaka malika non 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 jamais te malika bosala erreur non non waza cerveau monteur ya yaya wana cerveau monteur eh fala bitodi moto avanda baémission une heure du temps ba 3 heures du temps loba loba makambo ya somo bongo aexplika so makambo babassin bato basokola makambo ebele ebele aexplika biso baya mokolo makambo ebele ebele to non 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 déception modèle bopwani bongo bosala black bongo bongo bosala black asala dépression bino kasi nde black toloba kasi black ana esengo bo excuse ane na opopola boye ya la chaleur kisasa mo ebandi donc biso mpe tona prendre courant. En passant, Etienne, de vous tenir compagnie. Émission d'émission, il y a Malika, bota contenu, suite plutôt, na Malika, na Malika officielle télévision. Na bana, na bana, na Malika, na ya Falon. Falon yo ko longwa lelo te pas black, s'il vous plaît. Non, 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 jamais. Wana bongo sa black ni. Bongo sale loni, bongo sale siko. Bongo yalanga asa dépression. Bongo yalanga sa dépression. Yo ka ba départ ba départ ebele sala kasi black asepela. Ba départ ebele bato bato ebele black apesa confiance. Yo si bato ebele bazalaka pembeni na black black bano ba ah ba cerveau montant na nga bato bakotela nga bakobundela nga. Mais lola lala la mukama amonaki babaluki babalosela ye mandoki nde baloba na lifalanse na lingala plutôt. Babalusela ye mandoki. Mandoki oyo babaluselaka ye wana. Yo si bato basepela. Te Falon yo kolongwa te. Falon yo kolongwa sikoyo te parce qu'on a encore besoin de en plus Falon yo po fo zonga. Yo zonga YouTube, yo pelisa live. Yo fo pelisa oya oloba, yo fo finga nanu, yo fo zongo sa ba po yo fo na ba analyse expliquer biso qu'est-ce qui se passe. Po na likambo pe ya goma goma yo yebi. Na likambo ya goma goma oyebi. Kosala biso samete hypocrisie ngo sala biso siko wana ya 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 ya, ya yo beba na black te ko beba na black siko te. Yo nga na tie chapeau na tenga sur na tie bras cassé na bwaki lobo na bwaka pa tatu koto songo obeba na black. Non non non, sur quelle base? Na base de bokoki kobebanela. Yo okobalusela black mandoki ero pourquoi? Ongo tikeka na na mukala wana mususu akoka charge te guerre ozosenga yo. Likambo nene boye guerre ozosenga yo. Ezosenga yo fo zala no pese yo nde ozo mais il y a la dépression hein. Entre parenthèses en passant, entre parenthèses plutôt. Donc on a rien en parenthèse dans fungola na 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 fungola bana sita chité émission. Lelo Simeon. Lelo Simeon. Lelo Simeon. Tala. Baba on l'a souhaité le mal, Dieu l'a transformé en très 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 bien. Bokanisaki lelo so bokangisi Simeon ke Simeon akanga monoko, non akanga monoko te. Deuxième audio ebimi, soki quatrième audio, soki pe cinquième. Baba kezaki série d'épisodes. On l'a souhaité le mal, mais Dieu l'a transformé en très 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 bien. Boluka bosa ba campagne de déstabilisation, bo déstabiliser Simeon. Le roi Nzamba za Nzamba juste, il est juste et peu fidèle. Abia kofuta mutu na mutu na temps, au temps voulu, au temps convenable. Mutu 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 akozwa parti na ye. Lelo après beaucoup, après après soki pe deux jours, soki pe un jour ya ne Simeon va na cachot. Ye wana Simeon azo aza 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 bonne santé, aolia, aomela, boire kitoko, ba meli basali chill na bango, ba le ba la prompt, ba beti masolo na masane Eric, baza à l'aise. Na masa bango Malika, baki très à l'aise. Baso makambo na bango ka SSB. Vous comprenez? Vous comprenez? Lelo, Lelo, a continué vie na ye, elle fait sa vie tout et il fait sa vie tout bonnement après prison. Tala, à chaque humiliation, élévation, moi, ezala quelque part. Lobo humilier Simeon. Parce que babaki te ke lobi élévation moi ezala. Lelo Simeon alobi ke ba bakoma obenga benganga. Ba nazwi ba conseil, nazwi ba mama sika, nazwi ba papa ya sika, nazwi famille ya sika ba baku ba adopter nga. Ba adopter nga parce que fallait comme avec quelque part pe le malheur est bon. Soki Simeon alekaki na prison te, soki Simeon bakangaki te, soki Simeon alekaki bongo te, donc Simeon amona grandeur ya loboko ya Nzambe te. Il fallait aleka kaka na prison, il fallait aleka kaka na eloko po amona monene to pe gravité ya Nzambe. Lelo Nzambe abiki abi na Simeon te, Simeon na la soki naza Nzambe, na kofungola ba porte. Ba benga na ba benga ke pendant njila. Soki pendant njila, afongolaka nzela ata na ebale. Bafungolaka nzela. Yoka masolo te ke lion atambusi mutu. Nayebi lisolo mwa mutu ba bato bake poto banzela kokatakata bu soki ba basundula wana mboka moko boye bu ba ba banzela te bakutana na ntambwa yuda nko nini lion bakutana na lion babi mama na bi témoignage abi lion ya munene na comprena te po bato bato bayebi zamba so okutana lion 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 ataka mutu te lion aprotegeaka mutu babi lion bakutana na lion na nzela. Lion atelemi liboso na bango boye, ye na bana na kati ya zamba na ye na bana papa lion abaluki, lion apesi bango mokongo, lion abandi kokende. Abi nayebi te di, nini esprit nini ezwaki nga nalanda lion na nsima, tobandi kolanda lion nzela nsima nsima, lion azokende nzela, tolanda lion, toyokoma na frontière, tomoni bato. Lion, tokoma na frontière, lion atelemi, après lion akie boye, akakenda boye, natala namona su lion te. Cela veut dire, obi, elo na yo comprendre, eza Nzambe moto ayaki kotambola na nga. Aye koprotege nga contre bato ya mabe oyo peut-être peut-être nde lion wana azalaki nzambe sécurité na nga azo azo bato mabe bamona bamona tokomaki invisible na bana. Lelo mama nakota poto, akota poto pourquoi? Parce que lion tatambwisaki yango. Cela veut dire lelo nsima bohumilie ye, bokangisi ye. Pourquoi? Parce que aye koavertir bino, abina mpe bien senga pardon, abino mpe bien lelo senga pardon. Sikoyo na yo na nsima nde aza mabe, yo nde oza mabe mpona bokangisi ye mpo na voice olela biso. Nsima nzambe akopunir yo te, nzambe akopunir te, nzambe apunir nde yo mpo amona bato avertissant bakino. Yaya, napesi yo 3 jours, yo kasaki yango lipa te, okasaki yango kebo te, okasaki yango kebo, kebo elile elile te, ezalaki kebo te, yaki kebo elile te, yo osaki yango kebo tezalaki mama so avertissaki yo tabi ke faites attention, leka senga pardon, leka s'excuser avant le pire est arrivé. Tala, babaka so babeta nkelelo, so biso babeti oki lolaka ya mokonzi, kokanga motema te. N'endurcir pas ton cœur, n'endurcir pas ton cœur. Fongola monoko, fongola bato, yaka silama. Nsima ya avertisaka yo déjà très bien, abi na yo mpe sala likambo nalobi na yo, yaka senga bato pardon. Bapardon yaka osenga eza sans nul ne sans effet, eza nango na effet te. Bamosusu oyo rien osenga, bamosusu oyo osengi lelo te, tosengaki yango avant, avant bavoice oyo ebima. Mposo osengaki pardon, baaudio ya nsima olingi eza na poids te. Logiquement parlant, soki yo osengaki pardon, baaudio ya nsima olingi eza na poids te. Baaudio ya nsima oyo ozwi poids, pourquoi? Parce que ere avertisaki yo senga pardon, yo osengi pardon te, yo ekosenga mososo sori. Ere tokomi déjà na phase oyo babengaka ni masuwa déjà ekei, masuwa déjà ekei. Ntango masuwa ekendaka, ezonga lisu te. Fali ayemba, Fali ekozonga te na mopepe. Longolanga mpasi lokola mopangi elongolaka motoki te. Fabrigas mbunzu mbunzu yango bolingo soki ekei, kalanda yango mbango, ekozonga te na mopepe. Soki bolingo ekei, ezongaka te na mopepe. Ekei, ekei. Lelo Simeon akomi, Nzambe atindele deuxième famille babakuku. Simeon, moto abangiso te, intimidation eza te. Toya nsima na yo, oyo eza mabele na biso, monde na biso. Moto alengiso te, kolanda baclochard de makake wana te. Basala balive bango, basala neti balikambo likambo te, likambo eza te. Po omonaki asomo deja, bakangi yo kaka, omonaki basalelaki yo déjà, babengaka nini, babengaka nini, barécoltelaki yo da mbongo. Cela veut dire que biso awa soka déjà tomoni kaka ke a équipe epola te par rapport à guerre, par rapport nde toza toyebi te. Ata barando, ata tosola, toyebi ke te, totya barando mopanzi, toye nanu tokana intérêt, intérêt mo oza par rapport à drapeau ya babakuke ekopola te. Drapeau babebisaka kora te, kora ekopota, ekobebana te. Tokoboma, la famille est sacrée. Nsima azwi bamama sika, nsima azwi bafamille ya sika, azwi bajeune ya sika bakonsoma. Tala o nsima wana prompt, mais na promettre bino nsima ajoue na SB wana nga décarré, la bouche autorisée, la bouche autorisée de SB na lobby. Nsima otourne mpona pia bino na somo ba en plein tournage film oyo oyo nsima otourne. Soki osete mobobeti ngai na bamakambo nayebi likambo nene boye, ngai na makambo nayebi oyo naoloba, nayebi aotourne na SB. Soki otie tembe, botuna oh Nzambe alola apesa bino kola joue. Ngai na moto asomo ti, ngai na garçon somo, nabe bino ka role, napesa bino role. Alegrâce Mukendi, napesa bino somo. Madame Roquet de Paris, Erika Bongo depuis États-Unis, napesi mpe mboto akotala mpenza biso, atalaka mpenza biso. Félicitations à ma fille, hein, Ketsa Mata, désormais, eh, eh, nakomi yanga je simba de banga na l'état. Bientôt, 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 makambo eza. Ozolanda Simeon lelo, Simeon tala obi okosala tete, ozala succès te, oyosaka tala Simeon succès. Simeon peut-être na groupe sema bando ndeka inaperçu mpo akoleka so. Simeon aleka so na kati ya SB, makambo ti makambo top level, makambo tu kitoko, succès fou. Donc nyonso appel eke ezongi. Donc oza oza bo se préparer dans conséquence mpo eza mabe. Bo se préparer, bato, bato mitema nketo, bato ya zuwa, bato ya jalousie mal placé. En passant, bo préparer da mitema bino, bobongisa déjà. Babengaka nini? Basilamicine, badiclofenac forte, bobongisa babiloko wana oyo ekalmaka tension. Parce que tension, faut calmer parce qu'il y aura à boire et à manger dans cette histoire. Il y aura à boire et à manger. Parce que quand Siméon fait un Siméon, azokota, azokota SB, bon se préparer, hein, parce que oza somo. Parce que ozala somo. Tokana mwa ndamba po tokata moso boki okonte suite et pas chose mania malika. Voilà. En réalité, malika ngaloba eloko moko. En réalité, kozala moto ya moto nayeba te eza ya badegré nini. Nde nayeba nobo si nakoti na chambre. C'est ça. Ozo comprendre? Nayebi ka malika comprendre bakosolola. Ndeko na ngai abala mpe ndeko na ngai. Ozo comprendre? Oyeba wana bolinga bokende nango place nini? Place nini oyeba? Est-ce que tovandaki tosali complot koboma moto? Ozo comprendre? Non. Parce que la famille était Hein? La famille. Babaku, Simeon, garçon mon doux, a mérité biscuit. A mérité sa biscuit, Babaku. Bon, mon te. Aza doux, aza calme, c'est qu'il y a des problèmes. Aza, aza garçon des problèmes, te. Te, kotonga, oui, atongaka na ye, eza logique, nyonso atongaka. Kotonga ezala yango normal. Ya neti koswana, koswana maloba nyonso ebimaka, tout arme est disponible na koswana. Mais tobonga nde ba problématique, ba bakangaka mitema, ba nsima mbi. Mpo nde batonga na bango na Gomez, c'est tout à fait normal, baza bakamate, fe batonga, ekenda bongo, Gomez alobi epa alobi. Mais komona elongi ya nsima ezo refléter image ya mwana moto asambelaka. Aza na ba fruits de l'esprit. Aza na ba fruits de l'esprit, la patience, l'amour, la nini, tout, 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 na kate Galates. Wana mama Galates. Naki na komi. Kana garçon na komi. Naki na Galates. Galates combien botia na commentaire kuna. Mama pasteur bazalaka wa. Mama pasteur bazalaka wa, bato basambela makasi. Les fruits de l'esprit, na Galates combien? Na likambo ba fruits de toomona pa nsima parce qu'il dégage l'émotion, il dégage la chose de Dieu en lui. Il a la chose. Etala elobeni oloba mingi te. Ala charisme basala Nzambe. Non, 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 Simeon, non, non, ces garçons. Aza na charisme basala Nzambe, azo mériter kozala bonbon et biscuit. Mpona bashirika ba biscuit, ba Molière, ba best, ba biscuit, ye baza biscuit mon doux. Te ye aza doux biscuit. Non, nani Simeon, eh, Simeon doux. Simeon le doux. Simeon le doux. Aza doux na elongi, na koloba. Ah, kokani makambo tomonaka bi ah, pourquoi ça? C'est la fraternité, c'est la famille. Ah, bon, manquer Simeon, hein? Voilà, manque Simeon. Etali biso te goma goma. Etali biso te en passant. Mais babaku likambo nalobi faut tolandela yango par rapport. Par rapport à eh, structure, c'est bon. Pas Simeon, oh, il faut avoir effectif à SB. Pas déjà la base. Ata babobi bongo te Simeon na kati ya Simba ojouer ne sous te. Répétition rien ne sous te. Tolongoli ye. Biso tolongoli ye. Na to nde nga de carré na longoli na Simba. Nga de na longoli Simeon na Simba en tant que la bouche autoritaire SB Production, en tant que oncle ya Babakouk, en tant que la bouche autorisée à SB, en tant que pire petit ya Black et yoka su Black, eh ne tu Black makambo osani en tant que puis koloba pe soleki ebele esala trouble, hein? Ah kolo en tant que pire petit ya SB, en tant que ngani na décida kuna ngani o bombo bombo te bombo na décidé bongo biscuit Simeon le doux biscuit. Simeon Ilu, Ilunga, Ilunga le doux. Oh, doudou ke, doudou ke, Simeon, doudou ke, doudou ke. Oh, Simeon, eh, doudou ke. Mais non, Simeon, tosolo yona mutu moko, babila déclaré, c'est bon. Simeon Penza, c'est bon, n'est-ce pas? Eh, c'est bon. Boka kanda. Boka kanda. Eh, nalala pe pa, nazala pe pa bino te. Nakolia mpe nalia pa bino te. Bokanga kanda likambo nini? Tokutanaka na YouTube. Boma koyinayina nga lokwa tobetaka buskile. Eh, na poto mike yango mpe nazalalanga te. Na bapoto mike bobeta na veni na yaka te. Soki tosali ndeni na judo place bobambanaka na dojo na chata lokolo te. Soki tosali ndeni après ah. Après bomemi biso apa. Eh, boyina nga kaka bovandi boyini noko nasepela de kaka te. Oh, bosala yango ndenge osepela nga kaka te na lipomba kaka. Bosala elota elota bato ya TikTok bamayoka mpa na bagana ya sucre. Eh, ebandi yango nde nini? Ok, bolingaka nga te. So olingaka te, je m'en fous, je m'en tape. Je suis décarré, c'est bon. Je suis 1m70, c'est bon. Omata okita naza oyo naza. Okoimpose nga te okosepelisa nga te naza na nga kuna te. Mpo totali Simeon na bamarke ya babiscuit na biso ya pas photo. Simeon na bakasi na bageta bato balobaka te baproblématique te mais so oluki ye oya so oluki ka Simeon omeki alebi mabele apetepete amo alime te eh. C'était la famille. Toyoka no ndako. Toyi lobi ndambu. Baolia bango en famille, baliaki mpenza. Baliaki. Sima nga mpe fo oyamba nga eh. Nalia biloko oyo. Namela mpe boari boari. Cher parce que bakuku batalisa eke biso tokotina eloko ya moins cher te donc epesi ye moko nasila gout ya koluka mpe kosomba saki ya cher par rapport ya baoyo bakuku basalaka mpo na ye. Opération tia 1 euro mpo na sila tombola star na yo 1 euro. Mama bakolisi biso na babureau te, interdit interdit parce que ayebisanga esi place oke okoyela okolela mpe. Malika likambo nene bomemanga te mpo ani omemanga te pourquoi foko omemanga tokende na limete toki osala makambo elongo nga mpe na déguste nga ninga makambo kodeguste nanga nanga napesa mpe point na nga naloba nana makambo koloba fo nalobela simeon simeon fo benga makambo eza oyeba te caprice ezala te. Etikali moke na silika. Les Habacuc etikali moke na silika. Botia mopepe na chaîne. Botala ba émission te. Botala mpe ba émission. Hein, les Habacuc, botala ba émission. Et tosala ba émission mpe boza ba énergie, tozobimisa, tozoloba, il faut regarder les émissions s'il vous plaît. On a besoin de vous. Quand vous, la seule façon de nous de, de, soutenir biso ça ba j'aime ba commentaire. Tant bozo liker, tant bozo partager, tout le monde a qui oui, tout ça suivi, tout ça capté 5 sur 5. Bolanda biso s'il vous plaît, c'est quoi comme problème? Maman je crois avant-hier. Abandi koconseiller se reprocher na eloko. Donc ndenge na bana se reprocher na eloko moto oyo te Simeon mo ovandi ko Saint Esprit mo eyela oyo te mo nde mo makambo olobaki wana ngai Saint Esprit na oyebisa yo osalaki mabe te. Papa, Bible eza Simeon azosanga te ba miniature surtout pas maman international. Eh, maman international. Na ngai naotika ye te. Atosala live. La chèvre de Timba injuzi. Ah. Ok, service, ok, d'accord. Eza domaine na ye donc flori poisson. Donc so olingi mosombo okolia, omonganza okolia, mboto fraîche okolia, onina okolia. Donc ya sango. Bon voilà, je vais chuter la suite de la suite de l'émission qui est dans la chaîne à Malika, prendre la sauter sauter, la suite de l'émission qui est dans la chaîne à Malika. Bon, to consommer film na biso la chèvre de Nsimba Nzuzi na kata SB maman lambi lisusu. Mambo a passe bandi to baba kobwaka ba jeton biso to koleka. Les champs à bois, la caravane passe. On n'a pas le temps pour la distraction, on se concentre pour la film na biso abaku coopération Tombola star na yo opération partager vidéo liker lakisa bango ke toleka bango na ebele totala ba vidéo quand on met des quand on met des vidéos bosala bosala effort ya kotala s'il vous plaît. On en a vraiment besoin de votre soutien ya ba ya na ba vidéo parce que so bozo bozo tala ba vidéo te et puis ça et puis ça moi bolembu et quand vous regardez, quand vous partagez, ça nous fait voir que nous sommes suivis et botala biso na biso 5 sur 5. Je tiens un grand merci à biso. Prenez bien soin de vous, abonnez-vous massivement sur Vérité News officielle afin de ne rien rater, afin de ne rien louper. Un grand merci à Kinshasa, un grand merci à Brazzaville, un grand merci à partout à Talabiso. C'était là votre humble serviteur, Décaré Bachia, garçon 1m70 par choc à Kingo Mombe, garçon Boyaï Makamweza. Je suis là toujours pour vous servir, pour vous tenir compagnie, parce que je dis toujours, moi Décaré Bachia, dans la par choc, dans Kingo Mombe, Katana Boy, dans 1m70 boy. Il n'y a pas photo, il n'y a pas match. Un grand merci à tout le monde. Merci à tous les abonnés. Bota la vidéo, s'il vous plaît. Botalaka bavideo du début jusqu'à la fin, boignoraka bavideo te, boignoraka bapublicité te, bolaikaka, boaimaka, donc bosala, bopartageaka, bokommentaka en bien. Surtout bato bakomanta mosusu mpe mabe, basala, bacontinue kaka, bachange maloba kaka bango moko. Topesa temps na temps, on n'a pas on, on, on ne sommes pas pressés pour ça. Toyebi ke nde babandi kofinga lelo, le bachangement maloba ya problème te. Vérité yaka na escalier mpe ti ekokoma. Merci beaucoup, au revoir.